Salut la famille, certainement vous allez très bien. Bandeko, dossier a passé à Marcelo. Je crois Banda va événement Banda dans les réseaux sociaux. Parce scandale est salement nango. Mais bon dit melangai. Il y a un scandale moroté, un dossier moroté oyo. Et ningisa michopo neti a passé à Marcelo parce que niveau monde de gangi. Peso continuer au gang parce que n'a vu que matière oyo. Trop 6 dans une semaine. Et tant que je peux bandana on semaine elandi. En tout cas, ils ont en matière moroté événement moroté oyo. Et ça m'a quelle est net oyo a passé à Marcelo Tonasi. Déjà maman blanche ezaki, liwa maman blanche ezaki numéro 1. Il y a ba événement oyo eningisa monde et lobisa mokili. Et na communauté to pe na mboka na biso ya Congo. Et lelo passé à Marcelo azobala. Mercredi le 23. Mbutu ke zongi. Na sala yi vidéo mo na lobi na roya ko expliquer batu. Pona nini mukilezo loba. Sur dossier passé à Marcelo. Na suite en kolobela ngote nga personnellement na sala yi plus ba analyse par rapport ya ba dire ya batu. Et na ba commentaire bandeko, c'est vrai mon nom dans la position na et ça na batu baza pour et na batu baza contre. Déjà, premièrement, et là on a eu ça non. Avant d'en banaroloba, Bible zoloba, que les sages écoutent et augmentera son savoir. Soza mutu ya yokate. Mbalamo ba jugement. Vidéo eza pour na yote les cas. Soza mutu réflexion. Zoata en Hollande. Yo mutu ozan habitude à roloba. Topé au commande ba commentaire ba tunyo soba roloba ka ke etalibino na nini. Vie privée. Sora bale sani nini nanani nanana bolinga sala bikobo bolukana bo comprendre so bo comprendre bo poser ba question bête parce que ça ba question mo vraiment buzo ba makasi. OK, déjà premièrement pourquoi mukelezo loba, pourquoi mukelezo ganga ba réseaux amis bali réseau liboso parce que pasteur Marcelo a un personnage public. Donc, personnage public nyonso, so likambe komelie. To eloro moko eleki na vie na ye. Eza événement to eloro moko oyo faut elobisa batu. Boye ba ngo ke ata so aza mosanto koleka nzambe batu bakoloba kaka. Bato bakoloba pour, bakozala pour, bato bakozala contre bakozala. Bakozala pour, bakozala contre bakozala. Donc eza inévitable. Donc pour na bino bato ba etali bino te vie privée. Et ça inévitable batuba lobate, il faut batuba loba. Wana ya liboso. Yami bali. Bible zoloba, on vous mesurera par la mesure dont vous mesurez. Est-ce que boye bike pasteur Marcelo a ça la paix ba analyse? Est-ce que boye bike pasteur Marcelo a bête la paix ba bordir? Est-ce que boye bike pasteur Marcelo a tumbaka toile na ba réaction na ba maté na ye et na ba lignati na ye et par rapport il y a ba réalité il y a ba vie à batu ya ba est-ce que boye bien certainement boye bi parce que pasteur Marcelo muto batnyo so balanda to ebi solo ya emene ya na mate ya wemba na kester to ebi yango wemba pasteur Marcelo monaka molimo ya wemba na ya kester ko telingana bino boye bi to boye bité. Alors que les gens mutala kisi les gens mutalobi a bomba ngote et a kosenga pardon parce que ça message est pas encore. Vous vous rappelez ou pas? OK. Si ceux qui le pasteur Marcelo yé peut battre jouer ba révélation pourquoi pas battre baloba? Est-ce que pasteur Marcelo a un monopole qui bonzambe? Nzamba sola kana pasteur Marcelo révélation à pasteur Marcelo batu bakoki ko juger en ngote ko contester en ngote mais oh ya yende faut ka battre bandima parce que ka yende nzamba lobelara ezala bongote. Mais ça la ndingo na te. Il faut pas juger, il faut pas analyser, il faut pas loba. Donc c'est inévitable et que ça les mandingona et que la bombe beaucoup qui s'appelle batouté, beaucoup qui s'abatouté. Donc il faut boire barriangwana. Et pour la bateau basolo baligamba vie privée, certainement besoin pas païen. Oui. Si ce qu'on a chrétien, aux autres qui est vie privée, c'est que on comprend la nous cause à moi dans mes années. Pour ton information, moi, dans la vie privée. Pourquoi? Parce que vie à moi, dans la faut être à battre mon sauce. Vous comprenez? Et ça, la Bible. Qui est en Matthieu 6. Vie à moi, dans la il faut être à battre.
Bible dit, vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. C'est ce que la Bible dit. C'est ce que nous sommes. Yango moni sur C. Moi nanzambe a mutu mo akotambola lokola mutu nyonso te. A mutu o akobeta akopose ba acte lokola mutu nyonso te. Et loko tout moi nanzamba asalaka. Mosala nzamba asalaka. Avant apozango, il faut banana no ko peser. Ko mesurer ba pour na ba contre. Et loko tango ko salema mokile roloba nini. Nini ko leka, nini ko salema e ko pesa nini, feedback ozala nini. Nzamba kozwa lokumu to te. Eza po batu babika to batu bakufa avant poser acte. Soki eza po na avancement au royaume. So eza pour na sali à ba âme à poser. So qui eza le contraire à poser te. Bible zoloba. Koliandunde eza li sumuté. Mais so qui koliandunde comme li baku pona ndeko na koliate. Pona nini kolinga âme oyo. Nzamba kufela to beso apesela bo mona ya akufa likolo koliandunda na yo na ebite est-ce que bozo réaliser gravité ya passage oyo to ya message oyo. Koliandunde ya li sumuté. Mais so qui eza pour betsa li baku koliate. Pasteur Marcelo, tango aya ko annoncer biso ke kalata zobala. Tango alobaka ke azwa don ya célibataire boyebi nde mokile ninganaka. Donc ayebaki ke lelo soka lobia bala elo ninye koleka. Mais motuna siko ezali ya komituna pourquoi à tenir ka ko sali kambwango? C'est ça la question que je voulais vous poser. Tozui eyano balobi ke nzamba bimela ki. OK. Tout ça on a entre parenthèses. To ko analyser parce que Bible zoloba. To gobe nyon sauté. Bible zoloba. To ndima message nyon sauté. Prophétie nyon sauté ndima te meto analyser. Ya malamu to zwa, ya mabe to boaka. Nana mambubela roloba. Mais na ça l'effort, na moi 2 minutes na tikel na moto 3 minutes, na chité surtout le kambo ya message ya prophétie. Bande wana ngai. Makomi zoloba na scandale go ya même wana mtoza sija scandale. Dieu n'aime pas les scandales et Dieu n'est pas dans les scandales. Bible zo pekisa biso toza la sima ya bato ba scandalisaka. Est-ce que boyebi si réellement vous lisez la Bible? Le loro to mona bato loro ba Joël Francis na ba message ya ba ko choquer na ba ko scandaliser. C'est pas biblique. Je vais vous choquer. Je vais choquer la francophonie. Je vais vous scandaliser. C'est pas biblique. Toza ba prédicateur ya bonne nouvelle. To bengami poto annoncer bonne nouvelle. To bengami to édifier. To bengami to te sango malamu et non to choquer et non to scandaliser. Message ya ko choquer na ko scandaliser ou te pas na nzambe te. Ba prophète na ba pasteur na bino bazo repesa no message ya ko scandaliser na ba bazo kozaka ba scandale. Bazo za ba objet ba scandale ba sujet ba scandale. Bande ona ngai. Bo examiner ba ona molimo na nzambe. Parce que combien de âmes zo kufa likola makambo. Et Bible zolo bananga nzambe aza contre ba scandale. Et mutu nyonso ozala objet to pe sujet scandale. Wa kozala cause scandale. Nzamba rotuna ye. Siko to kende na likambo libala. Balobi nzamba bimela pasteur Marcelo. Abimela yi mwasi na yowana. Il faut ka babala na espace à 6 mois. Nzambo ayebike. Likambo ne oningisa Zaire. Eko bomisa ba âme. Eko sala batu mabe, eko sala batu pasi. Atiki ba ame kufa. Atindi ba sala eloko eko sala mabe. À la lumière de la parole. Par rapport. Moi personnellement na bana ko rejeter na nos messages wala to pe révélation so ki prophétie so eloko nini. E utie pa na nzambe te wa ki ali corona c'est ce que nzambe mususu. Kolandisa mama komi so bo analyser na réalité to pe feedback o likambo ne pese vous savez quoi na lobi te ke on nzamba lobi batu nyonso ba ndima yango c'est vrai la contestation ezalaka mais neti nzamba azala toujours na raison azala ba ndenge moko boye oyo andimisa toujours mokili mais oyo na mambo ekosa na mitema ya batu oyo c'est compliqué et elo muso motuya ya grave ezanene o penda bato bazolobela bato ezokamwisa bato zolekela bato ezanini bolingo pasteur Marcelo alakisaka biso azara na mpona Blanche ye mama Blanche Diego Kao pasteur Marcelo ayebaka mobali mwasi te atikali po oyeba mwasi eza mateo ya terre biso kana bo pete bo en espace inane obosani mutongo likambo funa fungula ngongo sili bato babala te ba comprendre te bato babala bayebi sans ya kozala ensemble na mutu ngana bala kokabwana na mutu
et la famille n'a continué à analyser la manière que ça là et vraiment membre le baiser est belé et faute de temps na le capitaine qui n'est vraiment mbango na expliqué bino awale pourquoi il y a makelele na réseaux sociaux pour na libala ya passer à Marcelo. Déjà il faut boyer baké mutu mo taza bon na habité sur les ans baza contre mais personnellement dans sa contre était passer Marcelo abala azana doit ko se remarier na miso nzambe pe na miso à l'état mais eloko ezo kamwisa eloko ezo sa pasi eloko ezo lobisa eloko ningisi michopo ya bato ezali tant nini passer o a passer a linko bala na espace ya ngonga combien certainement na yoki bato ko lobake et comment mité ce qui effectivement ce qui moi si akufi to mobile akufi et bah loi et pesi biso loi lobi après 6 mois à la droit et bible PCT c'est vrai mais problème est ça awa izalia kibomoto passer Marcelo na banana ko expliquer bato ba comprendre bato ba balate ba comprendre en côté parce que ça ma mususu pour juger en il faut les kawana bato ba tikala ko vanda na moi si to na mobile na ko mote panda tamula ibo comprendre en côté pour boyebite et les 40 nini topé et ça la nini ko vanda na mutu pendant des années nga na bala nga na vanda 12 ans vie commune na mobile malgré qu'il y a eu des problèmes oui singa kike to kabwana mais c'était pas facile ba raison ezalaki ou ezo singa ke non libala on fait kufa kaka mais c'était pas facile pourquoi parce que bo umeli parce que bo vandi temps moulayi ensemble si ko passer à Marcelo avant 18 ans na moisi ba divorcer te liwa mutekabola bango et liwa moi ya lolenge nini et ça te que moi ça beli pendant ce combien d'années na maladie et sport ici li bozo comprendre que non awa obikata ko kufa bozala bien mikolo nyonso ka bolala bolamuka moi ça za souté pour na muto avanda na mobali to moi sinda ko moko à comprendre yo comprendre te yango zolo ba piaka on est muto à raisonner à réfléchir te vous croyez que c'est facile ya obosana mutu na bopete n'est-ce pas ça un an bosani po bosani na un an wana ozui relation mususu olingi ozui petan ya komipesa na relation otikeli pe mutu ngota ya komipesa et ti bo conclure n'est-ce pas ça ya 12 mois que bobalana bino bo mona ngoza blague bino bo mona ngoza jemuke bino bo mona ngoza facile to pesa pete ya on bo moni biso bato mayele to comprendre que non il y a une main noire derrière il y a un lo mo bomba mi obat ba yebite pe ba o monate pe ba o comprendre te na lobby na ba na expliquer suma na limbo la suma malamu passer à Marcelo aibi sara biso ke abala vierge oui wana mutu nyoso comprendre pour ça bi chasse to piso bato musu ba comprendre to ba to na lingelo ba ninyo ya mo bonga sala ba émission na lingala pona bato mangala va comprendre passer Marcelo a ebisa biso bala vierge de moi si elle liboso ya vie na ye mama blanche et a ebisa biso ki atikala ko tricher na moi si na été mutu nyonso ayebi ke Diego Kao babosana ke na bopetete so ekutu oboka bona na bino bolingo bo mwana kenda meta musumo ba nostalgie zo songa pourquoi parce que zaki ya yambo et bongo oyo ya de vierge yo mobali bovandi ne panda bambula oyebi gu musute omeka mungu musute manga musute ka o wana bolala bolamuka boaza sute na bo pete obosani vous croyez que c'est facile et le réseau lobisa batu yango wana pona bato ba mitu na c'est quoi ça na droit te azana droit ko se remarier mais par rapport à image au passer Marcelo a pesa rabiso ya bolingo o bazala na ona mwasi nai ninga banda ko vantara mwasi ne likola cher mi ko nyonso ninga banda ko lingela mwasi nai blanche nai comment elle est canon comment elle est ceci comment elle est nabo PTT karaboye n'est-ce pas ça mikolo mi balé vous bolingo ne sili ekei non c'est pratiquement impossible et ça l'a raté
So bo analyse ngo ezalaka te existaka te. Yango bo moninga na so loba ke nzambo wana. Wa ebisi abala n'espace à 6 mois après le wa blanche. Et nzambo ki ali corona c'était bo limbisa ngai. Na sali analyse par rapport à makomi. Dolanda vidéo nanga wa liboso. Na sali analyse par rapport ya makomi. De biloko makoso e ko ebisa biso parce que makoso e mona zaki d'accord te. Bato balanda ki tango makoso annoncé live. Et na live wana invité qui passer Marcelo. Alors, passer Marcelo, il faut aller reposer 3 questions. Azo exemple, il y a yebo kondenga koufé la moisi. So azo bala taper sur la réseau sur le pakala. Voire même pour ses enfants, effectivement, la famille. Moi, je vous dis qu'ils ont la facilité avec mes enfants. Leur père est parti pendant bamboula. Mais sur le bétika l'isolo attend un blague que tu veux te remarier. Que ozo qui na dating moko na ndinga je. Mona ino bana ba omi triste. Bana ba oko kate ba lingite. Suko bano modèle bazara attaché na maman na bango wana. Vous croyez que na bopete c'est vrai, ana permission ya bana. Na yoki ba Denise ba sali si Denise interview mais normalement il faut tout na vie ba Denise ba oh nga papa na bana na tout na vie ya bana. Moni ki africain. Omoni ki boniama ya bolimbisa ngai c'est ça ba africain bazala bongo c'est vrai attention retourne à vie à banate mais il faut le positionner bana wana il faut le go zo temps préparer banana mais na espace à 1 an et les caté c'est trop tôt ils a compliqué en fait mbala moko ya kolongola longo wana mutu na bango ya mama na bango et puis mbala moko et maman mususu azo ya remplacer maman aboti bango bavandi ne panda bambula na bambula kufia ki encore mikolo on est comment ke mbango bolali bolamuki on dirait black 6 mois koki inane koki blanche depuis kufi inane na ne ba ngoma blanche akufa na zora sanga ona musa tena uta musala na bosa na ati ezara juste avant to kanga congé à grandes vacances na ba juin boy siko so na vani nga mona imaginer ene koki ko siko bano bavanda na mama na bango wana na il a noka bolongo la image ya mama wana o convaincre bango que non o bala mwasi mosusu rien que pona bano ya yo mais bolingo ezala pe komitia na place ya baninga te bolingo ezala pe ko yeba passe ya baninga te mama na Blanche bisika azali oui c'est vrai to lobite que Marcelo ko bala te mais amitia pe na place ya mama wana na bandeko na yete il paraîtrait toyoki parce que Marcelo atindele mama na Blanche texte message aibisi que non na obala le 23 na lindo ko na mnoko bato mususu bosambela pona ngai so eza solo helitio nga na place ni na osala ngote malamu na kanga na monoko so eza solo vous croyez que so maman na tangi message wana maman na ozana kimia na motema olela te akoka c'est vrai ba kopekisa Marcelo bala te mais na moment oyo bolingo eza pe komitia na sika ya bato tata tote ya bato bible tant tote ya bato yesu tant tote ya bato bonzambe biso mo photos ba modèle bible esenga na biso tozala ba modèle ya troupeau toza parfait oui mais ki bonzambe tant moto azo présenter yesu pas na bato tant moto andimeli yesu nous ne vivons plus pour nous to comment vivre pour nzambe et puis pour na bato mosusu pour na ko betisa mabaku te na ba âme il faut to lukato mi tshaka pe nesika na bango o lukeloko ko sepelisa nzambe pe ko arranger ndeko na yo ka pona miso nzambe ozala bien na relation na yo na nzambe na ya ndeko na yo parce que même le pardon ezala na pardon envers nzambe vis-à-vis ya nzambe ya prochain et puis na yo moko siko so ozala na polo komi sepelisa bato mususu te et ozala compliqué parce que mabako bana obetisa bato même nzambe na likolo ozala d'accord na yo te na ebite so ba comprendre bolingo eza pe koyeba pasi ya baninga. C'est ça l'amour, le vrai amour. Bolingo luka ke intérêt na yete dit la Bible. Siko soki il faut tote abatu Yesu, il faut toza la exemple. Tango te biso bolingo l'amour. Il faut le prouver en haut. Ko luka intérêt na yo karate. Mais abatu misusu pe na lobi bo expliquer ngana par rapport à ba mambo na uti koloba. Vous croyez que c'est si facile? Nde loko zo gangisa mokili yango wana ba pekisi Marcelo ko balate. Mais na ngonga muke par rapport à image ya pesa biso. Kaboye kaka na inclede ya bosa ni Blanche ke bala ti y a un souci yango moni to koloba désolé boko pekisa biso te to koloba
na mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze po passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oya kokalala yo Yesu même na domaine ya sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banzamba mokili oyo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu nanya voyage a lokola yo nanya wakoka nino ya wanzambe uni masomo ya ekusu bonanga okufose kwa poyo zali nzambe Yesu nzambe moneno kitana se olata nzoto poyo bikisanga okitana se pozwe sikananga ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali kondi oyo esimba bomoi nanga ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te ikolo evangelo na yo yawe mabele enyatelo na yo ozali nzambe ozali nzambe mokote lokola yo nzambe na ngoya olatike mo bandi na bosantu ozinga bina bangelo bakoyemelaka yo ntongo mpe pokwa Artamon tu m'as rendu intouchable Artamon tu m'as rendu invincible aliwana yo tokomine la santu lisekwa na yo tokomine balongi se métamorphosé osimingo sangwe maladie na miso olingo bebi naza toxiqué grâce à lui.
azalaki nzambe ntango akufi badepsine balobi keno akosekwa mpo nzambe bakristo pase alors mpo bafasilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda to ntango akolamuka abima akende mbala moko mais comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso toliaka ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu mais soki bino boliaka ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko